yo mokili ezalaka bongo ve tala ve kini oyo ekoma miseki ya yo otsangola kuna oyebi kini nde ekoma te kini ekoma na tala makambo oleka a makambo mibali bakoma kotonga koleka na basi. Oh. Koleka na basi. Eh, mais non, mais non. Eh! Songi songi mibali bakoma wana kinyo. Oh, nayebi te. Seke yo pokoma songi songi. Oh, nga nakobomo nde na kotonga ti. Nakoso te vie. Je laisse pas. Je laisse pas. Moi je laisse pas. Mpo nayebi ke nga moko mpe nasalaka nini batongaka ngai. Nga na kotika eloko lwa ndenge. Masana oyo nani Kelly Nangele. Mm. Ba directeur ya Style Mode. So tofandi na ye boye omoni ke kotonga mpe eza eloko ya bato ya nzala. Oyo eloko olie eza te ofandi manque ya faire manque ya faire. Oyeba vie privée ya bato kobeta masolo ya bato mais bato wana babetaka mosusu masolo na yo te. Dega. Donc eloko wana leki na nga kokota na jeu wana te. Eza jeu moko omoni meme na ba Angolo toloba wana ke toyebaka na biso bango eleka na Kin. Mais sikoyo toyeba yango na genre nini? Toyeba yango na genre otyola. Baotyola sikoyo Kin esala biso ko pasi. Omoni toyebaka na biso. Meme ti ba biloko emataka oyo ekola fufu na bino ekomi soki nini ya nini boye. Oh bato basali marche boye toyokaka. Mais, mais sinon te ça va mais omonaka charisme le roi mabi ya belle yo bomanga nde na charisme mais lelo namoni oye na esengo souvent oyaka kaka ndeko na yo asali boye boye na Mais naye na esengo mpo ya ye Danger. aza deva ngai aye mpe na baprojet ya malamu mpo na ngai mpo naza mais ngai na banda koyebisa yo mo ngai na misien ozo comprendre ntina yembaka wana biso obulaka ntina solaka na ve na na ba whatsapp ba facebook je cause avec mon vieux Na bani? ba whatsapp je regarde l'émission de mon vieux ah, le cœur de vieux quand tu vois toi Leki na nakopesa conseil moko. Conseil gratuit. Nakopesa mpo nalingako makasi. Oyebi yango nalingako. Teka. Tika français. Loba lingala. Non, non, Esalo non, bien. non, Wana kutu eza conseil malamu napesi yo. Mais kutu tosolola nde na français chaque temps so aza te mosusu bamawa akotisaka ah, soki angi kaka ayoka kimia so na bandi kaka mère le mobile de toi il est parti il reviendra en 15 jours en 15 Ah, jours kaka 15 jours eza lokola koya te Ah, li- o 15 jours eza lokola koya eza ke okoya Akoya ok kaka. ok Eh. jour moko ok Nga nasungi yo napesi yo conseil ya malamu. Bon natiki Donc kaka école faut tolukela école moko hein okende ata cours d'histoire français. Nga dia na Nakosala yango mpo na yo. Non, là je te dis vrai, je blague pas. nga eloko na kosepela eza nao ya liboso ntango toke tobali mare ozo comprendre tolongwe na mare awawa todi angola tomona mpe bato angola eza bongo te mare Sikoyo nayeli nini awa? Kasi eloko nga na osenga Yango na eloko olobi yango nde nayeli ti. Bongo obimisa spa fila basele. Ndoki. Leki noko akobomisa. Obaka soko ya ba million ata mosusu ye na diamant eza ata mosusu. Mais aza moto ya makambo yobi ti na minute oyo na quartier na mal à l'aise. Veli oyeba te. Mal à l'aise po yo mo moto olingi ozala mal à l'aise. Soki opanzi sango. Kabino eza liboso ya flatter. Ba jeune moko ba baza. Petit na oyo nani Benoit oyo mannequin. Oh. Mannequin ya style mo. Ena créa mwa cabine. Mais ye moko aza wana te? Namonaki te. Yango mabibima bima bakobomo na otonga vie nayebisa yo. Oh. Bauti koboma vie moko na nsima na otonga basi. Soki yo nde songi songi. Te nga azalaka so bango baloba nga mpe naye na basika maloba. Te yo mpe soki okomi danger. Nga no na Okomi danger. Ndenge yo oyebaka bato batongaka bato. Seki yo Soki oleleli nini? Kolela sentiment mpe ezalaka. Kolela sentiment mpe ezalaka. Ata oza na nzala so ya ye na masolo na ye je te dis okotonda na masolo bo mokolo nakende ozwa vie ntina omema bamali noleka bamali wana ezala bakuka banini bakuka bakuka te eza yo nde obeti yango ngai nakila bakuka te ngai sikoyo nabeta bovie otala théâtre moscovici te Pona kaka kobomba je ofungwamaka mais nga naye na bakuka te yo déjà na, depuis naye nafungoli valise omoni bilonga naye nayebi komona ngo kaka boye se boye na baplan bien nani ndela fila basele tika vie wana omoni soki nakomo comprendre o bien yo mpe oza na kati ya domaine ya bato ya banini Aza boye na aza danseuse nazolinga tosala clip moko ya rumba mais rumba wana ezala te ba musicien nde babinaka na ye nga moko nde fo nabinaka na ba danseuse ba danseuse tout bazosimbaka nga bongo nde fo esalemaka Est-ce que ba clip yango ezalaka bongo vraiment? Yanga ekozala bongo. Ocomprendre? Neti neti cri wana ya ya generique oyo nakangaki wana. Sutu ya polo ya polango ya mpanza ndiko asalisi feti abengisi bapara na ye alobi boye ya DS akufi tika tosepela tobina kasa nitabale niatabale niatabale na lokolo bana yoi oye balumete brazavubu na veme gambela gombe baza kobina mokili ekokangama mokili ekokangama ngai nalingi natiela nicolas sarkozy mo neti eloko neti eloko bana volka bayebi kobina ngo tya mopepe babi il faut kotya mopepe neti eloko wana nalela mama eh, ah, nalela yaya eh, ah. biso mpe toyebi kobina ngo tya mopepe bayebi kobina ngo tya mopepe tya mopepe tya mopepe likolo eza nde mopepe o oh, bana volga bayebi kobina ngo tya mopepe bana mpe toyebi kobina ngo tya mopepe bana braza bayebi kobina ngo tya mopepe tya mopepe tya mopepe tya mopepe tya mopepe eloko mokonzi yango bino koko moko mopepe fo kotya mopepe soki otye mopepe nde emonaka pine esali nini evimbi neti ngai na libumu efo natya nzembo yo eloko asingeli otya nzembo tobeta kaka tya mopepe tobetisa babiloko mosusu mwa de chanson toyembeli kaileinga toyembeli eh, abedashu esili ah, ige sadisa na yo 15 eh, minutes toyembeli bango nalela nakoki wana nanga abeta porte kende otala kuna ayebaki oya mikolo te eza nini ko tala gdg soki pampa. Leader, namoni meme mwa esa test na bien mais mikolo nde to recruter te. Na yango ya recrutement. Yo yo yebi na biso toza ndeni. Ah batekili na biso ah mouvement eza wa. Tokaka kokutana na leader. Ape na taya bien ya kobina wa Linda Mondele. Leader. Mais yango oyebisa te soki na bachaînete bilibili boye nayebi kobanda obete pa ve wendo te oyo okesa na bino tokokende te pa lita bembo te oyo okesa bagene mpe azoya fier non kutu ata concert concert apamba nano obeti te ozuya loka motu moko boye benda ye nano wana ovata bien na podium. Mama eh, mama ozokende mama. Ata kutu babi ke non ongo visite ndako peti nanga oteki nga lopango oteki nga lopango. Mama omoni owenza liberté ozoleka mbala moto ndenge omoni makambo esalemaka epa Anita Mangoto kaka ya marke azoyamba mo ozoleka na ndako ngai mokolo lopango ngai kolo ndako navandi na bamusicien na nga danseuse aye azokota omoni yango mama oluka ne ata kutu flamingo ava moto aya apesaka ata mwa mbongo ata ndako akoluese bayaka nanu keno bato baza na kati babimi. Ata mpe kutu te il faut futela mbongo. D'avance président tozwa mpe esu te. Kolo ndako ye. Yo kuti ngai ngai nde kolo ndako responsable ya bato nyonso bavandi ya nga ndenge okoti na lopango okomi responsabilité no eza na maboko na nga. Ndenge omoni nga natelemi boye, est ce que nao paraître lokola danseuse? Oui, nazomona lokola danseuse ya bave bozi boziana mpona bafante oyo. Tika na buzoba babike ndako ya femme noire nga na comprendre mambo te. Comment bato wana bakoyeba ke ngai na babiloko tandis que yo nde oyebisi bango ke ngai na bakuka soki obandi boye wana en tout cas naosili te ke tovanda no na flat out. Non, nasiliki te mais tozosolola ya na cadre ambiance ya mambo osilika te chérie. Kiti motema te, toyeli mambo wana te, tozosolola eza mambo ya sika te, soganga ezo endeni. Tosolola s'il te plaît. Tosolola be nasiliki te mais faut atika ba bêtises. Ifebe yo mpe ezala kimia. Est-ce que bisala sa eloko olela eza wana? Eloko elelisa nini namoni bino bofandi boye na owezo nezu mama nde baza kofanda na papa. Telongo mpena nde mama mobimba yo te miso mama yango oyo. Omoni kifi bazanga makambo te. Abakisaka bauti ogangelo awa na bilobaloba. Olingi obakisa lisusu makambo mosusu likolo ya makambo mosusu. Eh! Ifebe okoma omela makaya. Jour wana ti tokende na nzela tokutani na president Anderson Oloa oyo ya baseka apekisi yo makambo ya makaya agangelaki ye me naomona ondira oyoka mais président Anderson Oloa ye wana apekisaki ngai na tiki nakomi mokristu chaque jour na saint Léopold ngai wana naozwa communion na ngai Sikoyo eloko nini ozolela? Kolela sentiment. Eh, oh. Donc yo sentiment okoka kokanga yango te, il faut lela. Bon nde olobi pena nde bonga koka kokanga. Bon ça va. Maman, nga nga na solola nini? Na solola nini? Faut na solola nini? Non toujours va tant fanda tout solola te. Na solola nini? Na mambe bela oyebisa. Parce que boye c'est ça na ba leki no. C'est douloureux. Nga nakomi douloureux na ndako. Tala. Te, napesi kaka mère na Anisha mona raison. Ayebisaka kaka que Febe un jour tu es devenu douloureux. Aujourd'hui je suis sorti douloureux. Mama, chérie. Kolanda mambo aleki no te. Ozomona? Akoya ko troubler yo mutu okomi na mambo ebele ebele kolanda ye te. Oyo nga nayeli awa oyebi très bien. Depuis owuti Angola oye ça fait quelques jours déjà. Epa grande sœur na oye te mais n'annoncaki déjà oza awa na kin. Ayebi très bien oza awa. Il faut oya bomonana bosolola ayeba makanisi na yo po nga na flashe na ngai en tout cas eloko te mais nayebisi ye kaka ke ozali. Nayebisi ye ke ozali oza na kin oyaki déjà ça fait quelques jours abi bongo ndenge nini azoya kotala nga te naza penza na posa na ye tosolola donc grand, grande sœur aza na besoin na yo bosolola osolola na ye ozala clair envers ye aa pe na question ya kotuna yo. Nayaki nde mpo na bango te eza problème te nayaki nde uniquement mpo na kutana na bango mais yo fallait oyebisa bango déjà ntango naye naye mpo na nabala yo naye mpo na kosala blague te Naye pona kobala oyo oyo nayebisi yo ke non soki après libala soki ekosenga ke tozonga Angola yo soki pe okoloba ke tokende na yo ma mosusu esika pays moko bokosepela na yango tokeyi naye pona koblage te naye vraiment pona kobala en tout cas soki ekozala possible yo pona okomona tokokende kuna jour nakutani eza problème te ye azalaka neti apart mwa ba déplacement mike azalaka nde na ndako obengi ye ka Oyebisi ka jour oya afandi azeli. Ba sœur na bino munene wana. Bango nyonso bazala minene naza nde na sœur mwindu munene wana mokolo mosusu nayaka kotala boye alandisa nga mbwa boye. Bakanda ye. Oyebi kaka misiki ya pe vie mosusu. Amela na ye mela na. Oh oh Jésus. Mwasi na nga aza mwasi na nga bona omela lisusu te kaka vie pardon. Amela eza nini? Pardon, ngai na ngai na ngai ngai na ngai mère olobi batunaki soki omela nini oboyaki te ngai nde fai na ofui bino bon bino bomela nini omoni zela zela nga pardon oyo nakomona mpe kaka boye na kidiba sikoyo donc lokola oza leki na ngai nyonso na soki na déplace place na ngai ovanda na verre ya mwasi na ngai il faut mela Oyebi combien de temps osali na Angola kuna maloba nini ngai na banda kobimisa pa mera yo te maloba so esila me da maloba na ngai esila eh. Yo faut nabenga pasteur Kennedy baselo ba prière namona libaku ya mabe eza liboso na kozala na semeki lokola yo eza ngambo eh ye moto vie na Angola komia pasteur te boni maloba njambe boye Omoni ndako oyo ozobetela tolo oyo ndako na yo en fait nazoyeba te oza nani po ramses atika ko eh hey, malembe tema wana ramses atika ko présenter nga moto wa yo te atika ko présenter nga babindendo efandi awa te mama fais gaffe hein? nakutu na temps ya ko s'en charger na yo te po yo na omona eloko moko te oyo eza ba divagation omona elili bino bokoma mpo nini misa yebi yo te bozokufa ye ozopanza na ye nga nayebi yo eh, mama naa na temps oyeba yo te naa mpe na ntina te ke yo oyeba ngai mais fo nayebisa omoni ndako eza ndako na ngai eh. Nayebi te so Ramses avaki na tikela koteka yo lopango bi atikaki yo tika kosurveille ndako na ye, nayebi te femme noire aza wapi. Président okipe te yaza moni ba Na otuna o répondre nga femme noire aza wapi. Président yaza mama mama bayaka koluka mpango fraude eh. Yango alinga attaque yo ayeba GDG na yo. Na comprendre aza makinga bwa. Kinga bwa lopango yo oyebi yango te. Oyebi Ramses. Ramses tuna ye otikeli patron grand pays artiste monene otikeli ye ndako na condition ayebi biso ba accord. Yo oza nani epa Ramses po atikelo ba accord? Nga naza collabo. Collabo? Collaboratoire. Tozalaka na ye petit na ngai soki oyebi français te boyebisa nga soni bayebisa orchestre na nga eza orchestre moko boye ya ya banani. Omona pe manager aye to signer contrat likolo ya français na buzoba eratie batu contrat. Mama moto oye koluka awa esi alongwa responsabilité ndako eza na maboko. Alongwa nani alongwa? Ramses na moto ozoluka. Yo ozoluka nani? Ozoluka Ramses te mama. T-shirt olati eza ya Ramses. Te, aza raison. Atikaki yango na chambre. Grand pays. So atikelaki yo ndako nde atikelaki yo nyonso. Grand pays. Zela na chambre. Non zela nini ndako oyo tofandi eza ndako ya femme noire. Oyesanga na zela. Grand pays. Botanga mama pardon na kipe yo te omoni. Yo fana no na place no. Yo soma muno kipe yo si. Mama na femme noire. Bebe. Bebe nini tika yo zala ko nga na osilika oyamba ngai. Nazo comprendre te nazo mona flou expliquer nga eza nini eleka awa. Tona Mama, nga na leki ya Ramses kolo ndako wana voyage. Mwasi na ye fiancé na ye femme noire nde moto atikala na kati ya ndako. Donc nazo comprendre te nde nakuti bino awa. Nayebisi bino bo. Omoni kaka bino mbaye nde boza wana. Omoni moya ya makasi lelo na intention oganga trop te. Oyo aza kaka mobali asimbanga te. Po deko na kopanzela bino nyonso toi. Omoni omoni santé o. O baloba na français la santé n'a pas de prix. Oyo eza ndako artiste mama na ndenge malembe to boto simba to boye pe to Na panza. concert, na concert. Mambo bitumba na kobunda te. Omoni nde na kota na kimia moto aforce nga te nde mpe na obima moto aforce nga te mais nayebisa bino elomo botikala nango bomoni ndako eza ya grand na nga Ramses donc nayaki awa mpo natala eloko nini oyo elekaka na nsima na ye nga na obima na okende bozala patient oyo koya na nsima na bino esepelisa bino. Oh, leader, oyoka mambo aloba. Leader, oyoki nde alobi. Wana boulot ete c'est un mouvement. Te kaka koyaka lisusu awa te. Lelo moko te mpe koya okopana. Biso boulot kutu yo eteste. Wapela ta ya bien. Ah leader, te danseuse vraiment. Omona ndenge bato bazo combattre nga. Bato baluka pendaki nga nga tobebana. MP4 yaka yaka yaka. MP4. Oyoki makambo fi alobi. Nayoki bien. Babiki ndako eza ndako ya Ramses. Kasi ye moto tobanda biso ba pasteur. Ekoteka bwania te. Yoka charisme. Nzoka aza ndeko na ye. Mais Ramses ayebi nga naza pasteur. Koto leki na yebi nga naza musicien. Quelle confusion. Pe okuta biso na terre rap tokanisa ba nzembo. Okoma pota nga buzoba. Donc ndako ti na fanda eza ndako ya femme noire. Donc femme noire yango pe aza ata mwasi moko te aza aza femme mariée lisusu. Sikoyo Oyo buzoba nini yo ba musicien bozosala Aza femme mariée nde ozomoni mbanda. Kape yo kosanga kanda. Kosima ngai te. Bona Kosima ngai te. moto. Kosima ngai Eza te. lokola nana ketchup na Fally. Comprendre te. Buzoba nini aita femme noire wana aya mona apota nga buzoba. To nde nafandi na ndako na ye. Apesa mwasi ya libala lisusu. Yoka. Atika ngai. Olia bambongo mabanga. Teti ya mwana oyokaka eloko te donc nyonso nga nalobeli yo eza yango pamba Eh, tanda obwaka nzoto wa mitika pe azwi na poso vanda bien eyendako tata na eyendako na Mama leki eza nini yango? ayebi mitiki na kisi eyendako tata na yo Eza nini? yo mwa mabe eh? bako koteya yo te donc nyonso nga nalobi na yo elobi eloko te omona yango normal Maleki. Maleki ya Epa nini? mobali na nga grand père aza mobali na ngai. Donc na boye fandisa camarade no pekisa ye atikela nga mobali. Grand père aza mobali na ngai. Na ye pa na ye awa parce que ye aza awa. Eh! Oui. Oza ndoki? Namoni nzo ozala mayele te na mutu na yo eh. Donc nyonso oyo grand père osala omwana o normal. Grand père ana eloko? Ana kiti? Maleki fanda kasi te. Na ovanda ni yo moto ofandisanga. Poto nayaka na ndako yo moto ofandisanga. Ata ekatelo basomba masapo. Papa na sonne yo te. Nga na kiti. Wa kiti yango zango. Na ba kiti ya plastique na tika yango na ndako. Kiti ya cope eh. Ba kiti ya cope. Oyo basoki bateki 10 dollars na zandu yo bateki na 5000 ndo fongoli munoko kiti kiti. Basomba kiti basali na facture na. Tango ozoganga bongo ozoganga pona nini? Hein? Silisi. Entre amis et frères, le choix est clair. Eh! Yo faut ozala kote ya oyo eza ndeko na yo. Soki lelo oyo nazala na femme noire esala soki nalingi leki na eh, mwana kasi na yo soki mwana eh, mama leki na yo mais bango mibale baza basi na nga bo considere bango bango mibale basi na nga soki bokoma oganga mpona mona nini grand pays hein pantalon na pantalon kandi otemela coupe na coupe oyo okozala na basi mibale ya kimario Oa Mario grand pays. Eza ki Mario te. Ki Mario ezalaka boye te. Ki Mario eza mutu alongwe na ndako na ye aye na ndako akuti mwasi aza na ye moko aye kota libala. Mais ngai oyo eza mobali na azalaka awa. Mais ngai nabetaka na ye na ndenge ya pembeni. Siko batikeli ngai nde ndako eza lokola tozosala jeu. Eh. Grand pays. Tala tala pardon opesa nga kanda te mpo na adena kanda makasi. Oyebi ti ozoloba bongo opesa nga kanda. Nayaki awa mpenza ko mpo na confirmer grand pays lokola yo confirmer yo mona monoko na oke yo ozotikala awa grand pays oa ndoki eh! oa mobali ya ntina te grand pays donc ondimi na ovanda ndako ya mbanda ovandi mpo nganzandi okonzi moto ya liboso te afanda ndako ya mbanda ekoki mpe suka mpe wana osi bolole mobali bolole navandi epa mbanda eh, eza ete nazo aide bango oyebi ke ye ayebi ngai naza pasteur eh. Naosangisa makambo ya nzambe nde bato balobaka keno miziki ya mokili ezalaka kaka na makambo ya nzambe ntango naobeta miziki ya mokili me koto naosalela nzambe mpo amonisa keno toza eloko moko. Ramses soki ayebaki nzambe soki ayebaki nde atiki taba na pondu esika moko te. Grand pays oza mwana mabe omoni yo la cadette ntina oloba no boye de nayebisaka yo mpe nakobandela lisusu te mpo grand pays nayebisaka yo grand pays aza mobali ya camarade na nga azokosa yo te ye mwana ngai ocomprendre te ke grand pays aza escro ozokosa ye na mbongo nini o femme noire akoyiba oyo yaka mosusu ayobongisa bala ye aya kopia yo mpo kebala femme noire aleyo mpo kozwa yango yo obala ye Omoni na temps oyo ofandi okopesa nga conseil natika grand pays. Kende ofandisa nde femme noire na yo oyo ozomona ye soki fandisa ye pekisa ye nde atika grand pays. Mpo na nga na otika na nga te. Na otika te. Femme noire kizengi alangwe mobali yo mpe kizengi olangwe Ye nde aza zoba mpo mukolo azo a mukolo azo. Mibali bakomi pasi ya mibali toza mukie yango moni toyokanaki tobanda kozwa ata mwa misatu misatu mpo to diminuer mpe en plus mibali ya mikie boye ya ba genre na nga boye bazala lisusu te omoni kaka nde ya mikie boye nde naza nde mibali totikali mpe totikali mingi te ya bato batikali baotula eza mibali mingi mingi ya minene taka ndenge omoni femme noire akolinga mobali ya monene hmm? ata yo moko wandoki omoni ti ovandi na kiti eh? ti ozomiloba wana na lolendo nyonso ndongo ovandi wana yeba ramses de ayebi koza na kati ya ndako oyo mais ayebi naza pasteur na oteya ya ayebi na ndenge mabe ayebi na ndenge bien te moi nde ovandi wana napanza nazwa nini nazwa nini eza grand pays nazwa nini ata 50 fois na ekata na esinga na lia ata 50 fois na ekata ata 1 dollar olia na kisasa te sikoyo ozoyoka motema mpasi ya nini yango maleki On dirait asombe na mbongo ni lembanda atiki atiki na ye provision aza mpe lolendo azwi makola ebeba na ngo ekoma ta expire ebeba okoyela nde monene awa to pantalon to coupe na wana ekokoda ekoma pantalon awa soki moto akomi kokende liboso ekotisaka banguna Kaka nayebi so yo yo tala soni ya niveau oyo. Ta ba congolais ba congolais nde baka misu makasi trop. Tala ti nde Ines ayaki. Aye wana lupango ya grand frère na ye. Oh. Kosala blague te. Lelo so nde Vera Misesa oya bongo. Namona va munanga leader akoma fazer. Wapi nayebi so kokende wapi kowela na vie. Oza nano eloko te mais ozolinga kobimisaki leader. Oza na ni place ya kovanda tala alaka de epa na bango ezalaka bongo eya kozonga kuna te abeba na famille na ye donc apesa kuna producteur na biso adresse wana ke wana palais na ye chez bango kutu ye moko deya atia pena makolo ne boye abeba na famille soki na minute oyo okende wapi mp4 leader nde aza boye leader aza ata na eloko te azozwa ngambo ya jeune fille wana Akotia ye wapi? Aza na eloko moko te akosalela ye. Eh, aza te na eloko moko te ya valeur oyo ke lelo mpe problème boye petit mpe azwi mpe zemi ba ye mpe donc ake ata place wana azwi mpe eloko esungi ye. Aza nango te. 15. Eh? Ana eloko te omoni monde art eza passe fort. Monde art ya pasi fort. Monde art ndenge azomekameka bongo amekameka bien akakesi kosalaka ignorance te ozo comprendre ye aza leader eza monde art okozala nano eloko te me ozwi mwasi mo baza makambo akoma osala mpe makambo te toboyi te eza monde art mais faut osala wana ndenge droiture nzambe akosunga ye kozwa mwasi moko ta mosusu na ndenge apoto akosala ye mais noke ta neti nde nazoyoka ke azolinga aprepare nde azwa mbongo ya bato ya libala oyo baoprepare mpo ayosala makambo na peti wana nde eloko ya bongo na mambo mabe ya bongo yo mpe donc oza na kati ya makambo wana oyebi ke le jour moko tokovanda mpe na repetition kaka nde tonga biso repetition tobina biso batia mopepe na biso tomoka bakangi mpe biso neti ngai naka souple ngai na mwana soda ngai mwana moleka ngai donc papa na ngai atangisa ngai omoni ntango oloba mambo eloko te wana toboyi te leader ana eloko te neti ngai mpe nana eloko te Nga nakendaka ba matolo mosusu boye bayebi so fanda zela mbutu ya mbongo balukaka ye te leader omoni ke azoluka te biso nde tokopesa makasi mpo totelema tosimba bor obi baeffort nini biso tosala asala eloko te alukaka ni producteur moko aproduire ye mpo tobima rien ye mbongo na ye ifo alanda mwana mwasi wana mwasi ya bato ya libala apesa ye mbongo estce wana vie estce yo mpenza omona orchestre oyo mpenza tokoevolue nde tomona baorchestre bafali ya bafere nde evolue estce Est ce que omoni bango ba leader nde ba souffra? Est ce que leader tozala pe entre biso mbale? Souffrance nini oyo pe leader grand pays a souffraka mpo na groupe oyo ekende liboso? Biso nde totiaki ba effort, ye mpo alia il faut biso nde tokeba matolo. Fongola misu ndeko na nga, tokobeta pe bord na biso moko pe toko cartonner, tokosala mambo ya minene. Ozoyoka? Po leader, yoka leader pe nde aza boye, yoyebi kento azala nango, akobenda pe lare epa petit wana pe bande mwa wa Aki mpe atikeli biso ber. Fongola misu ndeko na ngai na na bato oyo ba produire biso yoka MP4 ngai na na bato baza près ya, ya produire biso lokola ve na ngai papa Ngoi hein mobali ya ya sœur Fabiola te nini na kantia wana na ndako ya sika aza près ya ya soutenir biso neti ve John mobala mama Nadine kana ndako ya sika wana ya rapprocher aza près ya ko soutenir biso wana eza eloko te Eza pe ndenge moko kaka nde naa na ba Deki Ekila Muzombo, ba Strauss Gusi na magasin, eh, ba ingénieur Manasse ya foi, ba vie na nga Diego Kao le Comperfil, motema merda. Bato baza na bango ba soutenir. Omoni sikoyo ta MPK yo oza oyoka mais oza bien na bato oyo otangengi na bato ya mbongo wana oyo bako soutenir biso na oyo nga naza na bango sikoyo yo ozo toza komi yo toza komitia na pasi biso moko likolo aza ndeko na biso tokotika ye te tokopekisa ye atika kindumba atika kimario neti ngai na comprendre mpo eza monde ya artiste hmm? baartiste ba bato ya matolo baartiste ba basi bato babokola bango na keto te yo naoyeba ozotia keto mpona bozowelela ne kamoka mwana na danseuse wana wela mwana na te moni petsa na fin du fin ngana obeta na ye wana kutu wana na okina simba ta kisi ngana na beta petit wana isaji so pe ya kotiela leader so pe nini ngana pona zwa petit wana na kozwa chimie te yaya omateli koya podium obina ta ba chérie na se ta oza lokola ta omoni ntango oza artiste musicien danseur eh kozaka blague te toa bato bongo ya kopanga yo osalaka ya bien elengi kaka mpo bato basepela nga asalaka deja bien mpo nga nde nasimba bino na groupe kowelela sheri te naweli na ngai na ye sheri te wana na nde peti oyo nga nde moto ya liboso natiaka ye miso ozoyoka toza bangamba na ye te mwasi nyonso oya na groupe kaka ye kaka nde fo eloko nini na regrete hmm? bolongole na palais leader okoma lokola soso mo boye obi bafaser oyo bazala na place alala na bamesa me atambola tro bafase ba chérie tokende epai tozonga tokotana na ba otika na suspense nayoka te po ozanga masolo te eh, nazanga ngam na bomoi yo nzaba masolo ya sopa tilisi omoni nde nga na ntango nayebisaka oke fo bana na famille na nga ntango mosusu ozwaka ba blague mais mpo na ngai nesi ezalaki blague te eh. ah oui Donc eloko esalaki mwa ba ecart wana talaka nde to deplasaka ba monsieur de service papa bakenda na tokenda na Kivu yango omonaka ke mwa ba distance wana ba separation ba nini ba nini alors mama tozwa mpena makambo sérieux Ramsès a mobali na eh eh oui eh sikoyo olukela nga mindondo wana a mobali ya camarade na nga. Olingi toyinana na moninga na nga, tobomana, tosala nini? Bobomana bino mpe te yaya. Tala, omoni femme noire, femme noire aza nakoloba ndeni, aza mutu moko ayaki kotiela yo ka echelle mpo yo mata esili. Eh oui. Omoni nde balobaka eh, olingi mobali na nga boye na boye, mobali na tomonani mpasi boye, ezalaka kaka bongo mama. Abongiselaki yo kaka nzela mpo ozwa place. Ezalaka nango. Ines, okamwisa nga, okamwisa nga makasi na ndenge otelemela makambo oyo, na ndenge ozolobela lobela yango, en tout cas nga na okamwa. Yo olobaki yango bien sûr, tozalaki bana mikie yaya. Nyonso ekenda na loyenge, motu moko te azwaki yango sérieux, ezala Ramsès, ezala nga. Hein? Eza liloba olobi, olobi, esili, esili. Nga nalinga na Ramsès. Ramsès akoma lelo mobali ya femme noire. Mais eza lokola nabeti camarade na nga mosinjo. Eh, mais oui, esa nini? Eh, hein? Ndenge oza wana conscience na yo ezosala mpe eyebi. Eyebi nini? Femme noire a mwasi ofanda na libala te. Femme noire abongi na Ramsès ata moke te. Meme yo moko ndenge oza wana oregretaka ngo. Femme noire a mwasi ofanda na libala te. Oyebi ke ndenge oza mpe oregretaka yango ke femme noire lelo so afanda na ndako ya libala komonisa nde mobali wana pasi. Ines. Mais non, osala nini mobali? Ines. Osala nini mama? Libala ba arrachaka ngo. Ines. Eh? Ines. Wana namoni ozoluka makila etanga na histoire oyo na makambo oyo ozoluka. Est-ce que ozomona grandeur ya likambo oyo oyo ozoluka? Eza makila. Makila moko te kotanga. Ozoluka liwa oyo eza liwa. Papa, tofanda na kimia ko. Eh. Oui, tofanda na kimia. Ndenge ozala yo oyebi yango te. Nayebi te soki oyoka lisolo wana. Est-ce que oyebi te ke ba perruque bo bakanga femme noire ndoki? Yaya, nayebi. Ah oui. Kindoki eza malade. Oh, malade ya Kindoki nini? eza malade. Malade ya nini? Kindoki eza lokola Malade ya nini abebisela bato foyer? Typhoïde. Famille Osila. beba. Ah boni ko papa. Kindoki ya malade, malade na nini? Eza malade. Tant moto esi azwi belengi wana ya butu bakokomisa soki premier ministre, mwasi ya président, aotama ah Boyo omona te ke papa, mongala tika kindoki mpe maloba. kindoki esili akomi mpe kosala Nzambe monene omona te. Oyebi ba prophetie babimisalaka ya normal. Ah. Eh? Eza kibomwana. Kibomwana nini? Te ntango mosusu azalaki kindoki ya kibomwana. Femme noire jamais atikali kondimaka azalaki kindoki. Eh, nani? Kala famille ya désordre elakisa ya misala mabe ezalaka sa famille na bango. Te, tangela ngo na famille ya femme noire wana, nani yango mpenza azwa libala ya malonga? To nani yango évolue na famille azwa makoso ya bien nani? Mfute te namoni. Naza mfute te, naza makambo eza sérieux. Eh. Eh? Silis, mama. En tout cas, cause na yo te. Tala kaka amitié ki amitié ndenge na bino bozalaka. Okolinga oyo ndenge soki mosinzo obeta mobali ya camarade na yo mosinzo. En tout cas, conseil na opesa yo zela ntango na yo ekoka. Ntango ne yango ekoki. Mama ngonga ne ekoki. Nga na oyebisa ngo. Omoni oyo nga nalobaka bino bolobaka kaka non Inès aoloba mabe, Inès asala boye. Bokangaka ba date oyo bozobimisa maloba oyo. Ekokomaka réel un jour. Eh, mama boni boye. Mama libala barashaka. Mosusu kutu mo mobala amonanaka ba mbongo ba nini ba nini. Bazalaka na terre obalana te, oyo ba boîte de nuit oyo ba nini elo kaka vie ya loyenge. Tango yo mo mwasi otelemi oyebi ke non nga nalingi libala libala ekosalama. Mais tango ozofanda bokomemaka kaka ba vie ya ba boîte ba nini ba nini. Tala ndenge ozotoka. Tala ndenge ozotoka na misisi. Natoka nini? Barashaka libala mama. Eh, na Congo lelo. Toyebi nini? Toyebi nini? Oyo osisa nga sikoyo na ko arracher nini? Ya Oko arracher Ramsès. Mobali na nga te. Oyebi wana bato kaka nde baolobaloba neti bamisala oyo batikeli nga nasala yango fo nasilisa yango mobimba batya yango partout awa salon mobimba mpo kaka bamason yango baza kaka asali ndambu fofuta ye asali ndambu yango moko nazo change deya na change ata 4 mason mpona nini balingi na mbongo liboso. Ah ensemble nga nabangaki ya nga ata bayebisi nga ke atiki motu moko azokengela ndako ah nakanisaki kaka jeune moko boye moto azokengela ndako oso bayebisaki nga ke no eza mosali na nzambe ndenge nabanga te. Vie esalemi awa nabengi bengi ba bandimi nyonso tu na liboya tolala tokumisa nzambe ebongo soki bakoloba mabe bibi elobi baloba mabe na yo mais bakuta yo na yango te c'est ça. En tout cas nabangaki makasi nabangaki ah mais nani tout ça mais lokola mpe ekutaki déjà mosala ekoma ida na suka bon naprofitaki mpe nazonga mbangu mpo naya kolanda nayeba nani yango mpe nazalaki na kati ya ndako. Si oyebisaki kaka babi kaka kino bishop moto avandi ya bishop grand pays elingaki esala mabe te elingaki ekende kutu bien en tout cas merci nabandaki kobanga makasi na bi. Banani wana nani watiki na ndako? Nga mabondeli naolala te nga kaka awa kaka nga nalala kuna te taka kuna na ndenge mabe te eh, na respect napesaka bino nakozwa bible na nga nalongoli mesa natanzi nkombo ya nzambe kaka nzambe batela mwana mobali wana nzambe batela papa ramses bitumba eza kuna ezwa ye te mpo na goma kuna ata bozolia kaka bomona kaka bu bombe ekwei na nsima bato bakufi Ah, likambo ya est toyebi te soki tokosala nango nini. Nga kutu faut nakende naleka na TV pona losambo na nga nde boningo est wana kimia ekoti pona kosenga kaka Nzambe tia kimia kote kuna tia kimia kote kuna tala lelo. Vraiment likambo wana basali na Nzambe pena faut bosambela nango makasi ya est pena ndenge towuti en tout cas eza mobulu en tout cas nayebi te po bikolo oyo eza bapaya bazotungisa bana mboka en tout cas eza pasi faut bosambela mingi pona bango. En tout cas, bosambela mingi pona bango. Eh, Entrez. Oh. Eh. Maman Tilis. Papa Ramsès. Ça va? Fana no kaka wa. Fana no kaka, fana kaka. Boni. Bien papa. Nzela eleki malamu. Ça va. Nga pe na utokoma ya 4 heures ou 3 heures de temps yango nabengaki mpe mbango na biso tino nakomi moyen te moyen te yango na précipité na ya na ya mbangu na mokala moyen te ndenge voyage voyage eleki bien mais ndenge nini yo ifala koyebisa nga ke mosali na nzambe moto batikaki na ndako azokengela ndako obangisi ngo olobi kaka yo eh, batiki moto azokengela ndako wi ya solo batiki moto akengela ndako ifala mediki mosali na nzambe moto azalaki ebongo matilis mpo oyebisaki papa te mosali na nzambe moto atikalaki awa hmm, c'est ça Oyebaka bishop atikalaki awa. À part ça. Papa nabanga ye kaka ya ndenge obengeli na telefone elobeli yango nakata ye kaka na mokuse katika ye moto. Mais non solo baki nanga ke mosali na Nzambe ah, oyo esika femme noire asambelaka na ngai na comprendre mbala moko nazala kimia. Papa oyeba kombo église yango. Kombo église. Ah non natuna te hein. Eh. Mama tokumisa Nzambe. Bishop nde ya mabe te hein. Tobanda deja masolo hein. Peut-être à la fin surtout sisi masolo hein, wana tokoki kosambela dans dans l'ensemble. Papa. Ndeni voyage papa. Oui, voyage eleki bien, voyage eleki très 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 bien. Eh, na yo bosana. Na yo bosana. Nasomaki fromage moko Eh, il fallait napesa moko eza ya ndako na moko ya yo na yo bosani napesa ka fromage napesa mpona oyo okende mona nabosani fromage merci beaucoup merci d'avance ya goma oka ya goma wana napesaka mpe ata moko napesa nani ça va ça va nakopesa yo avant okende nakopesa basere baliaka ata na permanence I bishop ya eglise nini grand pays nabomi ka moto yaya mpo na camarade na ngai ah! mosali ya nzambe tika makambo ozosala yaka kotala frère ramses soki akopesa okende ngai naye nde moto ayo ata moninga so yo nde oyenaki mendiante na kosenga senga yo lokola mosali na nzambe yo lokola moto ya malamu kosenga senga baka baka na fromage bato batio na compte te olingi omikotisa kaka lokola baopianga fromage na ye mpe mosusu baloka ye Dokolo, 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 dokolo. Bonjour. Kala. Kala ngano to baninga, toyebani, tomonana. To baninga te mais to toza no semaine passée kaka semaine oti oleka. Ah. Bosengaka sikoyo elongi oyeba yango suki. Nayebi yo te. Semaine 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 ningano to tomona. Semaine to toza no yo moto oyaki na lupango obaki lupango ya grand frère na yo wana oyaki ba musiciens bazali na kati wana ngai obosani nga kaka sikoyo. Donc thème soko manquer nga sous respect. Mais non manquer. Kasi ya genre na bino ti. Eza genre na te est-ce que le jour wana soki malgré tout na mankaki yo mais nazaki na na manquer yo mais na sa motema nayebaki kaka ke tokokutana un jour na kopanga oyo bamakambo na ngai biso sikoyo mpo na nde koluka moyen ndenge nini nakoluka nakutana na yo nayebaki kute soki na ozolo wapi problème eza ke mare na ngai limbisa na jour wana nde na mankaki yo dossier moko eza oyo eza cache oyo naofungola oyo eza ke nini président na biso jour wana oboya nde oyo bande koloba ye nde kolo lupango wana nde mobali ya mwasi ya grand frère na yo donc Femme noire. Femme noire mère na ngai, femme noire. Nde mwasi ya leader na biso wana. Pe problème eza ke mbongo oyo grand frère na yo azo preparer abala femme noire. Nde oyo femme noire azozela ye soki apesi yango na maboko pa ou soit apesi na maboko apesi na maboko te partout ekozala azwa yango apesa leader na biso wana mpo bakende ko se preparer mariage na bango. Pe femme noire azoyeba makambo asala te. Mbongo azolinga apesa grand pays wana nde yango grand père nga azwa yango akende kobala mwasi ne wana mosusu wana fille oyo oyaka jour wana oyo bonga bosala échange de parole na ye wana fille wana eh, nde mbongo oyo grand pays azolinga akende abala nde fille wana. Makambo yango ya buzoba. Donc Ramsès a voyagé atiki ndako epa femme noire. Femme noire a voyagé azwi ndako atiki epa mobali na ye. Oui. Donc mbongo oyo Ramsès azolinga balela femme noire, femme noire alinga apesa yango pa grand pays. Grand pays mpe alinga kobalela yango mwasi mosusu. Donc fille oyo bozalaki ne jour wana. Fille oyo tozalaki ne jour wana mère oyo bosani échange de parole wana. Donc mère yo faut benga ve obenga grand frère na yo oyebisa ye ke omoni grand petit ayaka wana na ndako wana ayaka lokola pasteur aza na ye pasteur te. Donc grand frère na yebi ke grand père eh, grand pays na MP4 aussi bayaka na baza ba pasteur bayaka donc basambelaka na femme no église moko. Ok ayebaka te hey. Avandaka nde na mbanda na ye bambongo apesaka ye wana donc mbanda na ye. Ozoka mère mambo na oyebisa mais mwana na nga nayebi ye très bien aza nièce ya camarade na nga Tilis. Oh, ya solo? Oui, Tilis ka moko oyo ayaka epa femme noire wana. Mère wana atiaka biso mouye wana. Aza nièce na ye. Oh, mais ya solo? Mais oyo nini grand père azosala poto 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 ya niveau grand père azosala? Asali poto poto te po bino nyonso te bwana na kati ya clique moko. Lokola ye aza moto ya buzoba amemi bino na buzoba na ndako oyo asomba te oyo botika komona te bomemami bino nyonso tu.